tango ya pasie, hata na tango malaji, nga natale lakayo, yonde lizi bangolu, Lola, papa, ya wenanga, mafute kitawa, bajeluba ya awa, zapenanga, fongola lola, Merci, merci na bino nyoso oyo bolingaka biso et merci na bino nyoso obolanda ka biso bisika nyoso boza kolanda biso en tout cas na pesi bino ba bon noit parce que toza na butu déjà biso a na Brésil né et sala marabo et moi butu ya boye na za ko pesa bino ba ndeko tout oboza kolanda biso précisément na Angola précisément na Congo en tout cas na souhaiter bino ba bon noit bisika nyoso boza kolanda biso et na bandeko balanda ka biso na Paris bandeko balanda kabiso na Londres partout na souhaiter bino ba bonsoir bisika nini obozali na bisaki bino oyeza masolo ya www.lolanalola.com.br lola na lola ne ya ngoyo babilengi ya TV babilengi ya basiti eza awa na Brésil eza kaka na lola na lola et merci na bino nyoso obosabona pe boza ko sabone na lola na lola en tout cas nzambe ya lola apambola bino et merci na bande konyoso ba soutenir ka ya niki kidia na bosana jamais dadi ya vos palanga balobi cordo patron donc cordo ya lola na lola dadi ya vos palanga en même temps cameraman ya danger donc ça dit so bomona ya niki kidia asalami boy mo ba image ya bien na makasi ya dadi ya vos palanga et merci na masananga Ricardo de Gaulle parce que balobi biro ya lola na lola mikolo yo iza ya kubeba donc ça dire biro iza ya kuvanda ah junior vite les mystiques de la sape balobi descend ya Claude Viti na Paris vena ngato ya masolo na za koloba yo yebi donc Claude Viti petit noir za ko pesa op honneur junior vite les mystiques de la sape le Ricardo de Gaulle et merci na bino nyoso bozala ka ona présent merci na bino nyoso bo soutenir ka biso na ba sms na bino et merci na vienna ngai santa sarajevo balobi vienna ngai santa sarajevo na Manchester City et merci na conseil spirituel ya Yannick Kidia a frère Moïse Konde Vicler merci parce que zawana pona ko pesa biso ba conseil pona ko emporter quelque chose oza ya kitoko ya malamu ya bonzambe et pa ya niki kidia frère Moïse bisiko zali nzamba lola apambola yo et merci na Juliana Mukokoli maman na Lisette miracle ave malela tala famille kitoko donc c'est dire le 25 mars biso ba ya niki kidia to botama na mokolo ya ba mama ah Patricia donc jamais na bosana et joyeux anniversaire parce que le lobby eza mukola ba anniversaire tout ici na fête ya ba mama tozo clôturango na anniversaire ya neko na biso ya mwasi donc c'est dire anniversaire ya neko na biso mwasi zo kende kitoko ninge ka Patricia pa fête ki ya ye kitoko ah Patricia ki kani. Donc ça dit Patricia qui kani joyeux anniversaire bisiko zali Yannick Kidia pa botema na moi ya ba mama. Donc les 12 ngapena salagi mbula merci na bino nyos bo souhaiter nga joyeux anniversaire et merci na André Yaseki. Balobi André Yaseki. Merci na bino et merci choki biso le lolo na lolo to ye ko séjourner à Arthur Ville. Donc ça dire na makasi ya Florence ya Lambi. Donc ça dire moi na moi so elengi. Moi na moi si ya Choko, moi na moi so azo pesa elengi lelo, moi na moi si o asangi si balobi nganda li dessous akangi. Donc ça dire nganda li dessous o boza ko yo kan Arthur Ville zo ko pesa moi buluye ki na Arthur Ville e kangi. Pona kaka fête anniversaire ya ndeko na biso Florence ya Lambi donc c'est dire lola na lola sur place biso ya niki kidia toza ko pesela na makasi ya Florence ya Lambi mwana mwasi moko choko frappo ezalati donc c'est dire lola na lola na biso ki bino tozala ki wana na badadi ya vos palanga na junior vite les mystiques de la sape na Ricardo de Gaulle mon pote tozala ki wana na ba Andrea Sec na ba Lisette Bika moi tozala ki wana na ba mama ya Chateau Rouge
doba mama ya Satorus lola la lola yango yeye donc c'est à dire na kosenga na dadi ya vopalanga ame mabiso bisika oyo fete salama to kende to visiter to mona comment fete salama et en plus to komeka ko solola nande ko na biso Florencia Lambi donc to meka ko solana Florencia Lambi to yeba comment elekaki comment ben fourni na fourni pour le lot amé kempe ko vandi sabatu boye to yeba pena ben pression na ye et que zanini dadi ya vopalanga to leka Lola na Lola Keto wana kwela meno fumba wa fiochi waba Bona tala chibushi cha meno fumba na mwila yaye Amekeshiza kumbaga na taketo bonga bima eda Mungu chibushi cha meno fumba mwila wezambi Chofuma wa madami, cho wa jagarita waba Wona duga mutebe na yula bafande yaya yeah. Kratose kratose miamona midundi nigu Chibeleze fumba mwila yeah. Toke fumba mwila Mama matobina fumba mwila Kujila mirale fumba mwila Zuma pazo pazo fumba mwila Rokare batu mibise laba mkwike fumba mwila Feri maliko menigise ya yananga betobina Wozambi jane onda made fashende ya Mwoma bango tijo na bafu Bonsoir a tous. Bonsoir. Bonne nuit. Ya, yeah, s'il te plaît. Premièrement, tu peux sinon nous en merci parce que ce que tu sangani à Bissonia soit. Premièrement, et en on a makasi ya bonzambe. Et tu peux si merci na mutu oyo asangi si biso awa. Florencia. Oyo biso to yeli awa. Tu peux si pena merci parce que Florencia Lambi asangi si biso na butu a lelo. Et to pesi merci na bino batu oyo bo répondre invitation na ye. Donc ça dire bino batu bo répondre invitation bo za pena cher pona epo soki bino bo yakite ne fait so pe elinga ko zate. Ba seja bienvenu. Donc bo eli malamu na fête ya anniversaire ya ndeko na biso. Toza awa nyoso za bert. Na ebite soki pasteur za awa ou soit frère en Christ za awa. Akoyi kobonde la pona biloko omelanga masanga nyonso batu bamelanga eza awa. Tozana whisky, tozana Coca-Cola, tozana Primis, tozana Skol, masanga nyonso ya mboka ezali. Donc oza avantage seja bienvenue. Fête na biso to funguli yango na kom na au nom de Lola na Lola. Lola na Lola. Fuba mwela. Tobine fuba mwela Wo ya arino kewa Ne kabine wapiki chobaze yogana Yabona baze Badia na yebaga sone Vaga muturi kapele sensire bima Wabibla ojibrege Chife chifa yele mobili atuwa kashemo tema eraliji Wona loba na nani zambi Silo vese na tere Petsi langa jesi matadori Michele boza nanga Hey! Fuba mwela Papa bichu fuba mwela Wamalize ya dipe mwela we Hey! Fuba mwela Yaya jani nene ese Na loba na nani Yaya jani kwa fere mwene na gaza gogo Dobli negi salwe Chete boru vile Peti na anga prensi sufa Kana loba na nani Hey! Fuba mwela Yajilo kanze fuba mwela Jago mazase 3 fois fuba mwela Merci Nabino et merci na dadi à vos palang à balobi technicien ma casse c'est à dire na ebisa gibino bokolanda biso sans polémique moto na nzambe frère Moïse Konde Vicler ebisa nga yaniki kidia donc malembe sans polémique donc Nicolo biso lola na lola sans polémique to boya makambo et merci na interview to merci na element ki toko outi ko tela biso to moni combien ambiance ça ko leka na sali bisika fete salama bo moni combien VIP ya bo ezalate donc c'est dire Brésil eza ko peselengi vena nga Santa Sarajevo na Manchester City vena lakakio deja kalamingi te na zoya Manchester wana to salaga ningi zalaga zalaga ser na nga Brigitte Soba Balobi sima Manchester malamu to goyaka
venanga sami silu et merci beaucoup kolanda comment ambiance ça koleka na minute on Arthur Aville donc ambiance ya danger ça koleka na Arthur Aville et na meka un peu ko sola na bandeko bazala ki wana to meka un peu ko deko ko décortiquer sujet ya anniversaire au parce que eza moko ya anniversaire au et pesi elengi na Arthur Aville donc c'est à dire banar Arthur Aville batamangala bakota nanu anniversaire ya bo lekate nanu anniversaire ya bo salamate ne kuna biso Florence Lambi donc c'est à dire asangisi batu mwa batu baya ya balobela kia donc c'est à dire j'union vite les mystiques de la sape alobaki Ricardo de Gaulle alobaki masanangai kaka shengani balobi PM garçon shengani bisiko zali salutation à toi mon frère PM garçon shengani na ebisaki bino to zalaki zalaki wana to kontolaki to zalaki mwa ben intervi dadi avo palanga balansele biso ben intervi o to zalaki ya batunyo subazalaki na kati ya sali bisika feteza to leka lola na lola. Merci na bande konyaso balandaka 3w.lolanalola to ebisaki bino lelo toza ko séjourner na Arthur Aville na anniversaire ya ndeko na biso ya mwasi Florence ya Lambi donc ça dit toza na ser na nga bonoit lelo to moni on anniversaire ya ndeko na biso ba impression no penezani donc tu ko sepele logo ko souhaiter bon anniversaire to sepela vraiment donc celle longtemps tout monde en avait souhaité donc pour fêter anniversaire lelo to sepela pinza et concerne no yo ke ko pesa comme Sernanga, comme Yananga, comme Maman Nana Katia Brésil, la Singabanga Zambé Macas. Donc, vous n'avez pas de bâté, vous avez un objectif. Donc, Zamba Zambé Nayabanga Zambé Macas a continué l'objectif Naye Kosan en Boka Oyo. Donc, Yamino Roloba, particulière. Merci. Ok. Lola na Lola. Bonne nuit, Yaya. Bonne nuit. Comment on a dit, pardon? Miris Daniela. Maman, on a dit que les gens ont fait des choses. Nous avons dit que nous avons implice la vie de la vie. Nous avons sentiment que nous avons fait des choses. Nous avons dit que nous avons fait des choses. Nous avons dit que nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses. Est-ce que Bisika Zakolano, Okoyema, Barabesh te ponai? Barabesh pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Muito obrigado. Muito obrigado, Jesus. De rien. Na prefere que na ocasião o bisica a rovar na Rolanda yo, é muito a dizer o rola conselho nini yo ko iko pesa até que ser na yo. Conselho na pesa para ser na nga que azaka o yazali. Na desejar nyo sa malamu, o zaki difícil e como a fácil, o zaki makase como a pete po na e, po. Na nyo so to ki nyo se komi facile komi pete za ki makasi muta continue ko za la o ya zali ya na deseje ke aza malamu a continue ko za ka flor o ya zali. Merci. De rien. Lola na Lola. Na ebisa ki bino makambo eza ya deka do makambo eza mabe parce que ba mama ya Chateau Rouge ba koti makambo yo. Ba mama ya Chateau Rouge balobi makambo apoye et salamana noté na Arthur Aville. Donc ça dit moi fait moro ya VIP, moi fait moro ya propre, moi fait moro boy baya ya ba se retrouver baya ya bazo lia bazo mela bazo bina. Donc ça dit Lola na Lola. Ya mwana na zana mama ya Chateau Rouge. Mère bonoit. Bonoit. Le loto monio na anniversaire ya ndeko na biso ba pression no penezani. Bon, comment la ngai ça vraiment c'est mon bingi. Pour la moi na biso, petit na biso, lek na biso, flor. Abaki c'est sous boule en mort qu'on a oaié donc te j'ai bon tout ça moi quelque chose donc on a mangé tout ça quoi. Mais bah y'a pas singa bino bah maman y a Chateau Rouge balobi bokangi Brass bokangi les sous Arthur Aville ezaga nini bah maman y a Chateau Rouge oye ezaga nini. Oye mais premièrement ezaga travaux donc bah ça m'a cassé pendant qu'à 3h45 ezaga biso donc pendant qu'à 3h45 donc, il y a des pistes, donc il y a des
bravo car bolanga tango ke koke ko lukado yango kwa na babi masola lola na lolo bolinga bo bomeka eske bo kokango parce que lola na lola eza lo romo bo donc c'est à dire na ebete so bo koka bolinga bo mema eske bo bon ni mapena ko mema charge lola na lola en tout cas na profite on a pu ça non lola na lola mbote en tout cas lola lola umela donc présence de sera na nous bien makase. Donc la mouille fait ses bongi, mais on t'a qu'à poser sa loula dans loula dans ce qui est danger. Donc loula dans loula, il y a tout, mais mia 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 dans tina souka, tu es pité, c'est que yon te roule, mais c'est tout au lema, loula dans loula. Loula dans loula. Donc ton zaka, donc caméraman est à danger, loula dans loula, gros bisous. Présence nous, donc on a ses peines en macas, gros bisous, on a ses peines en macas. Donc c'est ça quoi. Bon à moi, na leki, yaya ndeko, na biso oya sali. Anniversaire na mokola lelo moi concerne noko ikopesa ye parce que soka komi lelo eza pona nzambe bon plan na kokolo ba boy a continuer ka kosta don baza jean ya ba mo baza na pa ya mambo église malgré ma reme ya baza na pa pinya mambo église don baba mo ba yo ka kaso pa ke non flood sala boy te ba mala yo ki flood zo sa bo don baba mo ko ba yo ka pinya don ba continuer ko za ka ndenga ye be baba continuer ko za bo don Zamba malan pour ce que tu as si ma totali mingi ba pote na bango bazate ba kufi et pe ba problème de na ndenge meye nzamba ba parce que sou une année de plus non a continuer vos années nga sala wana do a banga nzambe ndenga banga nzambe don ya wana kwa merci na vena ngai malela bisiko zali c'est moi ya ne kekidi ya balobi trois fois lola merci na dadi ya vos palanga bona toka bwana yo na ebite et merci na Lisette Milagre don bisiko za Lisette Babisu ya trop deux ou trois personnes pour na ko remercier. Na mo bandanga ba malila. Mais amor ba ko bisu. Na famille otozana. Mwana se na anniversaire. Wanzi ni ko benga biso. La personne en beauté. Na bosse ni te grand cameraman. Ba bi wazo carton wa simbi pour simbi. Arthur a vu dans un beau état comme ça, ma belle polo la lolo la dans danger, donc cartonné fort, bah gros bisous lolo la lolo la dans continuer bon mot donc avant palanca, bah gros bisous parce que ça, mais yo au fond on a raté parce que au moins on a noté, faut aller quoi et qui d'abord yo au moins on a raté, mais bah gros bisous quand même, la cette belle habille on y est ensemble. Merci merci, mais puis ça habille nos masseuses à repérer bah lolo toza awa, donc ça dit toza awa. Mais qu'un peu comme moula parce que on voit des gens basopina habiter mon frère bonne nuit mon frère les autres monio na ambiance tomonio na anniversaire de conabiso des pressions en peu et ça c'est notre moni implice l'amour la mort en avis et ça va rendre un plaisir à trop donc c'est le moment à féliciter ma soeur Saline Mboula Florence Lambi Toye pour nous assister, pour accompagner, pour participer, pour nous faire ensemble dans le plaisir et tout. Mignon, le béaté. Conseil, nous avons fait ça, ce avant de nous faire ça, nous avons fait vidéo. Oui, conseil, nous avons fait ça, nous avons fait le capital pour bien nous participer à Blora Boye. Pour nous avoir des souvenirs à ma casse, maman a souvenir pour nous aller. Merci mon frère. Ouais, merci à toi, Massalanga Yanni Kidia. On a profité d'un peu de Massalanga Mbote. Ouais, Massalanga Schengen PM. Ma plaisir à toi. J'en suis ma combattante. Ma plaisir à toi. Massalanga. Bon Paul, ma plaisir à toi, donc Bissika Boali, Hervé Gola, Mignon Lobéate, ma groupe de Sofusha. Merci, merci na Jansi Makoma Balobi, Yannicki Kidia, donc c'est-à-dire Lola na Lola, Jansi Makoma para du monde, donc c'est-à-dire Jansi Makoma Akenda Kenda Zala Zala, donc Torumela. Lola na Lola. Nabisakibino c'est www.lolanalola.com.br. Nabisabino, donc séance est continuée. Toi, l'ambiance, toi, la fête. Il y a moi, je préfère qu'il y ait Solana, Nasser Ranganazanaye. Bonne nuit. Bonne nuit. Et l'autre, mon yoga, gentil, gentil. Premièrement, Zen.
na zose pela parce que deko na ngasa ni mpula ko kisimbula mingi na biso ba ko kisanga ote yango na sana isengo bomoni jua ezanga na bambino kwa ezanga bomo yaya na yo akokisi mbula mena ebite conseil ni ko pesa ser na yo o ya sali mbula na mokolo ya lelo donc conseil na pesa e que yana nga azala ka o ya sala ka donc aza bana nga aza camarade aza ya ya sa mama parce que to sa ana mboka ya Brésil na musika mais a continuer à sali azala vraiment kaka dur o ya sali azala ka ramaye donc aza mayele a continuer na mayele na ye donc azala kana bon sambe pe ati kan sambe te parce que nzambe yende ka mutu abate la ka ini mutazala kana bisko ce qui était te bite ko biso to ko sala lelo ya onka na ko bisa nzambe ale ki ni onso na ko bisa ezala bo me nzambe yende mutazala libo so a conduire azala bien mais ba yebi singa ke elo ka boena kur la ville nanu sala mate anniversaire bo bengi lola na lola ye bo bengi ba te bele ba misu ba kangi ba bar na bango pona ko répondre invitation na ebite performe ni bo fournir pe na pelo ko bo esama non e form to sale be bo ama kastene za ba ponte biso to zali ba to ba tuto ye ba ni ba ba yaya ba biso to za ba leki na tout la vie to ye ba ni na ba yaya ke moi manifestation ka mu ke yaya to za manifestation yaya Ba message moko na portugais pona bandeko ba lando na Angola précisément na Portugal nazana vena ngai ali no soba donc c'est à dire yepe moi moi lingala moi muke muke moi mingi mingi portugais pesa message pona bandeko nyoso ba lando na lola na lola ai Sim, gente, neste momento estamos aqui a festejar, é a festa da Clô, bem dizer, aqui chamamos ele de Clô, mas é Flora. Sempre estamos aqui com Lola na Lola, é muito bom, por isso que nós também aproveitamos que nós também estamos aqui neste momento. Então, desejo que vocês experimentem também, como nós fizemos mesmo. Eu também queria ajudar o Lola na Lola, em português, é céu do céu. Donc, vocês que não conhecem o Lola na Lola, que significa? O Lola na Lola é céu do céu. Mas é na sua pele com o Solanayo, porque que o Sololi bem, o Lobi bem, o Defender Serrano bem. Malgré que o Bombi age e a Serrano, em tout cas, Lola na Lola, tu é lá que na essência é o Solanayo. Na habitação, para a bande de conhecer o Solanayo, o convidar e para responder à invitação. Na habitação, para remercer, mas não compre essa bomba. Ba merci mingi parce que mutu akolongwa na ndako na ete po ta malili un peu mo malili bo donc a koleksa mutu na biso donc ba remercie donc ba merci belé donc merci vraiment au invité l'équipe d'ose ba merci vraiment franchement ya kolo ba mingi za te kara ndamba pambola ba merci de rien Lola na Lola Loto Zana Junior Vitz le mystique de la SAP bonne nuit ouais bonne nuit bonne nuit Le loto moni ona Arthur Aville na fête ya Ser na biso makasa nzambe abakiseli lisusu inane na vina ye na bite ba impressione zani Vou falar em português, posso falar em lingala também. Primeiramente começo a agradecer a Deus por mais um ano de vida para nossa irmã e estamos todos contentes, felizes e desejo tudo de bom para ela, para nossa irmã, muitos anos de vida, que Deus abençoe e estamos juntos. Estou aqui na altura vim, né? Conforme o pessoal vê, nem cabe no bom, mona. Naí na trofeia. Donc ça dire babi que yone nenge bazolo baloba Junior Vitz le mystique de la SAP mystique SAP ngo le soutien Arthur Aville na mboka batu. Naí baoko kangote bata kote kuna ya penya bako kyangote bata Villa Prudence bako kyangote bata Sapo Pemba bako kyangote oneza weza bakuir za bakuir ba moshine peta mina katia ya dikidia bina ya dikidia leader ya bangotu so image abo pala ka so image so image ba moshine peta mia na natura vie
Donc ça dire bangonya sous zéro balobi yoza descendant ya Claude Vitz, les mystiques de la SAP. Vient à Claude Vitz, les mystiques de la SAP na kata Paris. Mobile sœur nanga Nadine Mingele à kata Panama, à ibidologie ango. Aïe, c'est un petit tellement à ma queer, yango yo, yango. Mais ma queer en moi, ça va pas battre, ma combote, ça va queer en ligne. Et Nayoka, Nayoka, Yoka, oh, oh, nani, oh, papa Zara, mais papa Zara, moi, pi, ah, bazare, betami, ma mochine, betami, yomo yaniki, yomo, telemi, à ma queer, eh, talaga, yamika, les mystiques de la SAP, Junior Vite, les mystiques de la SAP, yomo, kaka, bilamaka, moutesolo, ba, hein, yo, hein, à ma queer. Merci toka bwana yo na yo yaka ya o répondre ngai hein okoka tala yo koka okoka ya ba kui rokoka okoka kuti tala habige nzama lo barate ba sala nzama fo lo ba kosi na ebite be question za nini pona mokole lelo eh question ngai za kake no da se peli za famille ça fait longtemps to kuta ni za retrouvailles c'est bon quoi. Concerne nino ko pesa eso ka fandi azota la image ko. Eh. Azara ne masala ka. Abaximbula. Azara seria. Vida mo mobile azara. Donc c'est bon quoi. Fête na ye c'est bon. Quand même fête c'est l'équipe bien. Très bien. Très bien, on se retrouve. Ouais. Au Bignolier, ça va? Ouais, ça va, donc c'est bon quoi. Bonsoir mon frère. Si, bonsoir papa. Tout le monde a séjourné à Akuraville, précisément à la fête de la fête. Vous avez habité le sentiment de la fête? Non, il y a un sentiment de trop. Il y a un peu de temps en retour à la ville, de tout. Ça fait longtemps que nous avons arrêté. Mais il y a une opportunité. Il y a un peu de temps anniversaire de la fête. Moi, en tout cas, il y a un peu de temps, il y a un peu de trop. La presse est mon tutu et ça les bien ma casse. Quand même, organisation est faite Oyo et t'as que yo jeune au monde en ligne. Non, organisation elle qui très bien, elle qui très bien. Organisation des bons mots, avant donc ambiance. N'engage mon cœur, organisation très bien à ma mutu. Lola na Lola. Lola na Lola. Lola na Lola. Merci Nabino, merci Nabande Konyaso, Basutina Kabiso et merci Nanis Alvaro. Donc, c'est-à-dire,
Nisi Alivaro kota pe na famille Alivaro merci na soutien na yo oyo oza ko soutenir Yannick Kidia na bisa kibino to meka kosola na oya sangisi biso na butu ya lelo to meka mpe kosola na e to eba nini oyo asali be forme nina sali be forme nina fourni pona ko sangisa ba congolais ya boy to ba ngolais ya boy en tout cas eza facilité et loko boy ezala te na retour la ville mais ye azali siamo to meka mpe kosola na ndeko na biso. Boa noite, mamã. Boa noite. Pesa non na bande konyoso ba alando sik 3w.lola mekano ko pesa bango kombo na yo. E bonga kombo na ngai Lambi Florencia Alfredo. Lelo to moni yo osangisi bato awa osalimbula. Oui na salimbula na za deja na ba 20 quelque bino moka bo bule onyoso bo. Non, jamais to ko ki to ko kole azana 5 akokisi 5. Nous sommes la souka, mutada na posa eba alukinga na bureau. Alukinga bureau. Lelo tomonio osangisi des communautés, communauté congolaise, communauté angolaise, osangisi bango na ebite be fourni no fournir pour nos cinq sabande kobo. Ah, effort ezan na ngote mingi kaka ezaka ngolu o nzambe a asalinga. Donc na mukieka na zalaki na ngo na ngana sepela ki na sepela fête na ngana bande ko. Ça fait combien de temps au déjà au célébrer fête son anniversaire? Namboka o? Partout. Kobanda obotama ti okomi lelo, ça fait combien de fêtes oyo au célébra pando botama? Ezaka o c'est deuxième. Deuxième. Ce qu'on entre différence ni neza première na deuxième. Ah, il y a deuxième mesellengi parce que oyo nga mona za conscient ya première ezana za ki mke makasi na ebelengi na ngote. OK. Voilà na âge ni na première. Na na 5 ans. Voilà na 5 ans. Oh, lelo soi-disant inani. Ah, bon, jusque pas là. Nebite, ce qu'on a nyo so na be pression na yo pena ezani ni comment na mukola lelo o invité batu ba répondre invitation. Bon, on est vraiment félix. Ni bosson na pe sa merci na nzambe o salinga ngolu. Après singa encore une année au mingi to botama na bango basa so sont invité mengai après singa asalinga grâce na za envie pe après singa makoki na ko 5 sabande ko pe na pesi merci na ba invitation na ba invité na nganyonso ba o ba ye ba sepeli ba ya parce que ça bango pe fete linga salaté en tout cas na pesi bango merci merci à mingi et bongo na linga kina tuna yo moni lelo na Arthur Avili Balobi ngandali dusobi eloko abwesa mate poto moni meme ngandali dusu akangi bar na ye po aya ko fete na yo ensemble to ibite o convaincre moto na neni po akanga bar na ya yo fete na donc ezaka ka connaissance quoi donc ozaka bien na batu donc yanga sepe la habite nganana pena donc lelo samedi donc ikanga mareta mabite na ko tsa mongo te po na petite sœur na nga donc ba mbote na epe na sepe mingi na présence na ye. Na linga kina meka mpe ko kutuna yo siko na ebite eloko yo sali bobi na Arthur Avila izala na ngote ofandisi batu boyi ba Johnny Walker izo melama ba passeport izo melama batu ba lie biloko etikali na ebite hein wana nyo so zaka be fort personnel o za mo quelque part mo li sumi mo robo ezanga ina ba petite sœur na nga pena petite sœur non pena li sungi mo susu voilà na ko bo sanate mta sungi nga c'est que ba petite sœur no baza fort non baza danse oh baza danse pa langa baza danse non bango pe ba basungi ya na bango bon po lo ko le ka bien lelo o salimbula nzamba bakisi su implis une année de sous na na bomo na yo na ebite soki ozana li loba moko loba panzambe nini oyo ko loba panzambe donc onga na kokolo ba panzambe na nga esaka merci parce que sans yé donc na koko se lo côté na kore na koko kisambula me fete na koko sala ngote donc merci merci na nzambe na nga o abanda ko sala nga ngolu ta bo ta malanga kino lelo aso sala pe na ebike na sima ya journée oyo azana mingi ya mingi o sala na vina nga parce que fongole linga ba porte. Ce qu'on a concepé là, on peut se merci na bande ko nyoso ba soutenir yo, soko tanga ba komona bango tanga. Et na concepé là, on peut se sou merci na bande ko nyoso ba répondre invitation. Bon, na ko pesa merci na bande ko nyoso ba soutenir nga.
na financièrement pe na présence na bango a passa na tanga wa one sengonyo so esa Eli petit sœur nanga Daniela ya Flo c'est que le non bango mtu ba soutenir nga pe financièrement parce que ça facilite ko vana na mboko wo sa na ba parenté donc wo sa binu moko donc na biso moko ne fort wana to sale ke lo na biso ke li boso ko merci na yo biso pe lola na lola to pesio merci parce que au fournir pe ba fort na yo pour na lola na lola eya na Arthur Avili les sous. Ah ngape na opesa mino merci parce que s'occuper binoté et ngez appelle lengi boété donc merci na présence na mino merci na sacrifice na mino parce que ça pas maté bo tu musika boyé donc et ça ka bolingo amitié ana dans samba pambo la mino pe. Le loto clôturer bisolo la na lola to clôturer moi de la femme. Donc moi ya ba maman to clôturer ngo lelo na Arthur Avili. Parce que moi ya ba mama balobi fait son nom salamate et salami yo moto olobaga lobaga est-ce que okoka ko sale loko e gezoyo temps donc c'est à dire biso lola na lola le loto ye to clôturer ma solo ya journée ya ba mama donc journée ya ba mama et si li le lo parce que na ané oyo e ke yaka li susté yango toza ko fêter nande ko na biso ya mwasi eza na sœur na biso moko sœur na ngai Patricia Kikani ye pasala ki anniversaire ngai pe ya Niki Kidia donc na botama même moi na yo yango nga pe na ye ko soutenir yo ma sœur parabesh bravo sœur obrigada OK tous ensemble to continuer l'interview to se peli na invitation na opesa lola na lola d'accord merci OK merci Lola na Lola. C'est-à-dire Lola na Lola toza awa na ba bande ko na biso parce que to ba itoza na Arthur Avili donc ça c'est-à-dire que staff more lena staff more solide na ebite to meke pe ko découvrir bango papa Bonoji. Ouais Bonoji. Ya to toza le loto moni on a fait ya ndé ko na biso mwasi a sali mula na ebite ba impressionné zani pona fait ya lelo. Non déjà impression ça que mbula déjà ko baksa mbula moko na vie et sa grâce fort comme sa nzambe donc sa grâce mingi pe bazoku fa otika biso bazo mona pe mokola lelo te donc biso to mona ngo en plus yo bagisi une année de plus donc faut ça le comme son e panzambe mais lelo to moni o telemi wa dega ki tendi ya jete na ebi to telemi na banini o papa. Non, oh, papa Yoji, il ne connaît pas à demander. Donc, c'est 10 000 ou donc, il y a bien yébi. Il y a yébi, avant dans la position, il y a bien comprendre. Donc, il y a ma moto. Donc, ça reste à vérifier. Donc, il y a des ratés. Il y a des réformes. Il y a des ratés. Donc, il y a des témoignages. Il y a des témoignages. Nera to ebisaki bino biso tuto beta kana biso metolo bagana biso temo bazara pe beta mpona malili papa na ebite bonoichi bonoichi papa ya to se retrouve bazo babi baz solide donc to moni bino fort ya jete moi tenye beta mi na ebite fete to moni on ni fete alelo ya fete alelo vraiment ça va to se peli vraiment pona petite sœur donc na pesina moto na tous les ngaye le chindongo donc ba osa na chika ba bosa na chika ba budele donc pamba bientôt derrière loisan pe kani mangala pe kani donc déjà na do balali na ebite batu o nion so bazo tala yo ba o baza ko lando na ebite ba mekanon ko découvrir au beti nini té ngade na shimoto déjà donc et là au dans le bagou déjà té donc bango monso ba moni donc idée déjà donc ba se retrouver donc ya lo ba vraiment ça té donc on a tout à vie donc tu na anniversaire petit sœur et tant que yo mo le sisu mo na mai na nga donc do bunda na e longo donc journaliste donc wa solo la donc ya lo ba vraiment mes até merci ya lo ba ça té mais souhaiter à moi joyeux anniversaire pas ne kona moi c'est quand même ya na pèse ka bon anniversaire na pesi masa na nga gimakoda donc edo muzamba donc biso to de na Brésil donc ala te yubika Jean Ondé Zalaba merci na solo la na nganda li duso boyo ka nganda li duso donc balobi 27 10 bonne nuit babi yonde o kanyar tour a ville première fois ba mona yo na TV ya lola na lola te abina bonga ngayo bayo kaka
Lidusu mufinu ka sampa. Bonjour à bien. Mais Lidusu ba obina biso okangi bar po oya ko sepelisa petit ser na yo. Ah nanzimbe na okanga ba po appetit hein. Ma petit ser. C'est que ba solo li te ba bon. Manu na solo su appetit ser. Oh moka yebi yebi. Oh bo yebi. Baie du Obama Monaga Basantara. Na jeune numéro boy bleu bleu. Ba o avana ngola baby menon. So tuni bande wa avana menon ba beta histoire les dessous. Da bon les dessous pena avana bien na batu. Azara be bien na batu, afifa be bien na batu. Nenga vena ngai balobi vena ngami tera moto na nzambe pena ngaza la bien na petit na ye ya niki kidia. Voilà ma kila. Obiso wa famille Kese. Père a pas tibisa na kombo ya Jean Kese. Biso nyo sa biso biso ya kombo ya Kese. Na si fena na mitera moto na nzambe. Le nena biso mitera moto na nzambe. Ana na kombo ya Tofi ya Kese. Na pena la ndi na kombo ya Antonio Alva Kese. Biso tout na kombo ya Kese. Kese. Et ça va et ça va être mais il y a un mona en réalité, mais il y a un mona. Zara Jimmy va former, on va l'attendre. Tu as qui bon à Zara. Les gens appellent à Zara, là tout ma Zara. Mais Jimmy, à le barrelo, au moroté, mais il y a un mona qui va y avoir Jimmy. Pour participer, il y a un mona. Na beta yoji. Na moni yoji e pa ya Jimmy. Marambo oyo foni kesi bayaka oza ni kaida. Za descendant. Mais ça dire descendant balobi ça dire pe descendant ya Claude Vite. Vie ya ba kaida azape awa balobi yepe atelemi abi amoni sa perte na Arthur Ville. À mon anité, sera telemi foyawa. Foyawa, nana beti impere, oza yoji a ma moto. Namboga oyo, luke na maison a yoji, soro yena zara, na ebisi o zara na no defile te ane oyo. Ane passe pe a defile ki na yete. Namona ra jamais zara a defile, namona yangote, zara eza grifa ba na basi. Mais ça dire que, ma solo oyo, je pense que, ma solo oyo, toko solo lango, Masolo oyo toko solango te Masolo oyo toko solango egesa biana meka peko solana bande kona biso mo silinda yaka to meka peko sola balobi linda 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 like donc ça dire yo to moni o pe lelo na fete oyo na la arulaka tourne et tourne. Tango ya pasye, hata na tango wa malaji Nga natale lakayo, yondeli zibangolu Lola